mososo bandeko nyonso bafandaka kuna salite oyo ezali na commune ya Limete okondima te bandeko bazali kobanga mbula eya me misala ezali kosalama te. Bana ya quartier mososo na commune ya Limete ponzi melanga bazali parmi ba quartier oyo soki mbula bandi bazalaka na problème sérieux ya kozinda. Kasi lingala facile beti tour kuna pardon mabotela modèle salite toni koto to ebite soto lo bandenge nini. Fulu ya kosakana te tina côté ya premier rifuna tala ndenge mai komi deja kokangama moele kezate bangulo komi na koto siko po salite ozozalawa ezosala bango bien. Kasi eloko ya kobanga makasi ezali soki mbule bandi koto bakolelebele. Dernièrement, foule les salaires, mais foule les hommes sur place. Ma personne va chercher l'automatique, l'automatique va boire une foule. Donc, on peut établir sur l'andar ou topé matière solo. Donc, on va router sur le côté de l'andar ou pointer. Quand on sait que la va contribuer à contribuer à la foule. Je crois que le Mikanda est belé. Biso bana mingi to retrouver regroupant solidarité bana mososo bamo. C'est une mboka kamba si c'est la biso parce que moi yo mbule za koya gouverneur à ville d'abord te remercier que bon c'est merci ne promettait biso et bloqué ko la robada curage mais un mois cortège lui même biso cortège koya passer on a peut-être qui même officiellement lettre comme là qui yo ko visiter na biso on la bani quartier 1000 habitants au président de la République tous dans la misère boy ya solo Boukoumé Salimete papa telema salongo ebandaka déjà côté po mai ezwaka nzela koleka po makamno za la malamu pe bino moko bande kwa mososo bo telema boko tsa salongo na kata quartier na bino salite leki makasi ngungi na malaria mo etika bino ni ezalite bonzi melangai ko kamwa Mathieu toujours ba passe à mabe.